Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. E Mokonzi, totondi yo lisusu botondi mpo ya malongi maye ma lelo. Awa olakisi biso te ya solo bolingo bwa biso esengeli kolakisama na nzela ya bosalisani. Awa toyambi maloba maye, pesa biso motema ya bolingo solo, toyeba kosalisana kati na biso na biso. Toluka bolamu kati na biso na biso, zambi yo Nzambe ozali bolamu. Baye banso na nzela linaka liye bazwi mokano ya kosalisa baninga, tokosenga na yo Mokonzi obenisa bango mpo ete bakokisa mikano mina. Mpe mbala inso tokosala bongo Mokonzi, tozwa bolamu bwa yo. E Mama Santu Maria, Mama wa lisalisi ya ntango inso, ntango toyaka epai na yo kosenga lisalisi, okosalisaka biso na bolobeli bwa yo. Ndenge olakisi yango na bokei kosalisa ndeko wa yo azalaki na mokumba Elizabeti, sambela mpo ya biso mpo ete tozala mpe na mayoki mana ma Elimo Santu. Mayoki maye makotinda biso na nzela ya kosalisa, kosalisa solo, kotala bilongi te, ekolo te, kasi tosalisa zambi tozwa ngrasia ya Elimo Santu kati na biso. Sambela mpo ya biso, Mama Santu Maria. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o ntango ya liwa lya biso. Amen. Mokonzi abenisa mpe abatela biso o kombo ya ye Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen.